Alda Pulsar 9-1 dans la maison comme jamais. Retrouvez-moi sur Fimbuna Film avec Ken Piana pour tous les événements. Si vous voulez un bon kata avec de bonnes images, contactez Fimbuna Film avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbuna Film avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbuna Film avec Ken Piana. Et moi pour me retrouver c'est Pulsar 9-1 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube c'est Pulsar 9-1 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux c'est Pulsar 9-1 aussi. Poto na pesi bino mbote po makambu deja ebandi sikoyo o mais c'est Fimbu na Fimbu so lingo ba passa Fimbu foke kinga boa na ese bango baza toujours o eza déjeuner ba bando sango chaque tongo na ese bino toujours fi wana Jael wana ye logo la zone ura Ken Piana makambu o fasibir pel na ye oye a comprendre yango koto ezouta donc ya loba kuto ezate ba fi musoso mona emso la mwina tonga brosser no munorote munoro sola kete ya mutasai 4 jours alongo la kete to mwe ba prisonnier o bazana pe crime bango wana minoro ba jar wana ezo dégager order wana comprendre ba jar minoro comprendre fi wa gel munoro ne dégager la bongo comprendre donc azaku tu mwasi mote o batu ba romona ke muto o lo ba pe na miso abat muninga no mwasa botolo mbal fe na biso Roger Ngando ça que n'est pas fifi si wa santa ke lenga bien o so comprendre yo mwasi do ba yebite ozanga no lengi anga on est mon habitendi obi osanga pasi ya mama ai zuwa tara na leli nanga na leli fifi si wa suka na chéri vena Roger Ngando ebo sala choix Gaël komeka kalisusu te kobenga obi vero jobe so benga okangiso gel so gel so meki ko benga ba okangisa yo donc omeka kutu te appel ne ko taratate vena biso Roger Ngando na biso ve oza prêtre pour osala choix ya bien oboya mwasi oyo azuluka lo wa bigudo me ba bigudo ba mama ba tana mito nde gel wana donc na ebite Sophia ndenga obima deuxième monde yo ta o mona ngubu hippopotame gel yo munoko zo ba suka te munoko 7 mètres nde kale so yana ya Big John fait la biso Big John a boxer non les là ah naie tala tika na yo Ken Piana lekio muta uti na jet angola ye nango awa la ki sape ba aux États-Unis ba ya pe na jet yo ke wapi Maroc o balusa mo na nzela yo po elongeza no mabe au moins yo diffection no fifi siwa ese biso bige soki ka gela meki benge bobenga ngaka koto azali na lakseke na leke na mbona leke na kitoko po yo to tsoku na mbongo te poza no eloko te 100 francs ozana ngote fifi siwa o démontre ka leke no na kitoko to mona ndazali Ozomwa mwasi soba ba mwasi mwe poil ya catalogue yo poil tala poil mula onde cimetière en Beteke pues ata lo cimetière ya nini ya métropole mais onde ya Beteke donc cimetière a salité na Congo nde yango na Beteke nde poil neza mula ya ndengwa do ba kata ngote ale yo te mami soba to bandolo bobi misa solo ya mabe solo ya mabe na ebisio tala basi musuba rolo ba yo te tika bandumba putufil ba yo rolo ba te yo loba pani muto meki ko pang otomeki ko tombola boto kina sima mukongo tombol be muto ketangi ya fond de terre on est mutazo régler na fond de terre ma plein donc na souci ko toza sal fina niveau mon habité ça benga ko za loro amona donc oza ka référence à rena fulu moi nda fanda wana référence full mais au monde en até
comprendre donc yo za mutu moko avant le bofo ya ken merci ndo bersanga bani ken mutalongo na affaire qui faisait webi na la soit adresse now ken a mesa 6e mesa na pavillon 6 na Sinkine et tout na global numéro 10 César ba l'action mesa numéro 10 côté obandolal côté yiba ba kaleso bato ba soutien bata baningo ba fazer ba sukolate 10 ans yo yiba soutien mutande moi 10 ans après banda kwa mbrier biso est-ce que journaliste a rosa salité le roi yo et yo gel yo kolo barate na tongo so la murelo mase bondre nya u do na oye bate soki oza mutu toza nya u kaka na so ebate yo za mutu rolo bate bat ba rolo ba boga obi ye mono gel la so le la na lingiso na major Abilamba Serge Nzanzala Petro azole la lingisone mais nazo mona solo azanango aza kwa mutu mwa komai aza humidité moi Bilamba so komi humidité la lesika mo boya mai babwaki ona babombe ona saki ba obimisote solo mwana na obimisa na tende onanga za na Paris oyo pesa solo wana yo na te boko linga na bogarte yo to lukela yo pour Serge ye baka yango poko mekaka kutu kolobate solo bikaka olobi siko 12h juste na sana yo so meki na 9h juste na zana yo do yo ku kolobaka te muto olobana alekio abokola yo so banda mamba ki journaliste ye muta fandisa yo abandi ko expliquer yo faut ça la raboyer il faut lobaka boy mais olingo kota la ken gratitude mo so na ebite so na otinda ba tutu ba otinda yo Karine ye mo na kuta sa na talon te makoleza gauche batindele muskape po lata akoka ko lata yango te alata ka likolo moko po za na gauche droite ezala te siko yo bando bimo bando lobani yo comment on se compare on a journaliste là l'oration vrai chéri yo ko na ye ngai naza mese fimbu na ebiso oyebi pasa fimbu bato ba kango na pe crime awate ok soko ngo kango yo ka na pe crime donc yo ku toza mutu mo toloba po bato nyonso o basai la ken pia na be mission banani ba l'oration ba manike okokeno manike za responsable numéro 0 yo ku to yebi to irresponsable mbano adije na laksa ke olobo mona libandi o mo suka mbano ko to ebanda DJ bazo kutu pas même na ba otaba le roi Portouville biso na banda so Portouville so bazo na Portouville ezalo komi l'échec toza patron international azaliawa batu nyonso barolo bate mais yozo continuer ka rolo na ko bendo matoma la pension mato eleki milai ba odimno ngo na sizo pre commander mona mutu OK yo ta gel moi ça salité ya makasi sola mangangai nyama yo balo banayo nyama ta moi so mbalata raba chapeau na mito ndemo butu ya jeselenge yo longola chapeau ba moi ça bota ma libandi yo ndekwa George Weah nyama yo bato so balo baga bana poto na lobai boye soka meko finga ken piana nazana ye po mama na bango cancer kuto ebete no ya kolobate na milinga kwanga tilo na Fritz alamba kwanga famille ba malela baza ba famille mo baza riche ya koloba ba mambo na te yo finga mama malela batu bazio na Fritz bando boko na ser na bino na kosa mundele zeme abota 555 bana poto naza ko expliquer bino so beti tatouage na kimukolo ezala mabe neti Jael ozali na une année 2 ans okoko beta tatouage te obeta ngo na âge okomi ona ser na oso 52 ans yo za 51 ans yaya za 52 ans balanisa mi boza ekaka ya une année oyebi yango te obeta tatouage nini ya mikondre oza artiste moyebi ata kutu kobina babinisa ondre mwana bitendi na clip yali ya Kofi poza la figurante o comprendre bina ka ondre mwana bitendi ozo bina maram nyonso yo boloba te po oza mobali moko te ya sir oyo bima na Israël apa mutu vient na biso alokota ko vient na biso Roger Ngandu ado mutalinga peso valeur za vient na biso Roger Ngandu mais okutana na fille oyo aza donc alekio na maram nyonso fifi siwa a démontré kibo capacité nyonso ya kibo mwasi alekio na nyonso maram nyonso azwi mobile na yo akimise no ndako vient na biso Roger Ngandu akio lalisa ye na ndako na ye asa une semaine oluka mobile omona ete na fin mobile ayo biso ke na boyi yo po oza bien te donc nazo ko sentiment te mwana bitenda lekio na sentiment mwana approprié lekio na sentiment donc yo siko fo luka place na yo ya kokende yo ndoza wana epa na bino ese mutu ya déjà peso ata vers à l'osso qui a été na kanga lupango epa na bino
Dans un mois, si tu vas contacter, pas bien contacter, ça la paix. Tu fais pas bon tata bike comme il balé que yo. Comprendre? Yote, yo koloba mambo te mambo eza mamuna yote. Tika bato la mesana koloba baloba. Monoro balobi bien. Eza pona ken piana na mais c'est fimbu na fimbu. Yo koloba mambo te fanda calme na muta otinda yo moka yebi kete. Wa muta koloba na aza plus que ngai. Comprendre? Nga fosona nango foluka radio kapi otsango ezoloba nga nazoloba. Oso comprendre? Et là on a zo ebisa yo. O kokate pona bando diminako chaque fois. So mekika ken piana. Ba ofungwela. O mendo radio kapi banda. Yeah? Radio kapi nde banda ndenga na bando banda. Ka bongo o bando zwango ya tongo. Yo be église matinale ere banda. 6h30. O zwango tu ya 12h. Wana eza lokwa to prier poto ke kolia so to ana carême. Il y a 15 heures et ezali. On se comprend. Yango ba eso ba obi ya ko mekara mutu o alekiote na mutu oyo alingi po yo no za no journaliste te yo za stagiaire ozo meka l'oration lekio musika abandi musalo liboso na yo yo pas même ata 6 mois ozo comprend ozo landa ni kombo hein kombo batem sa mona l'oration batem sana yo mama obi mo ke kwa fiki no beta mbundati hein eh tika wambriye bato wa ba distraction pa pambo zo sala bana poto bomeka na robenga ye binomo bomeka nanu ko sola boka voix sola nango ondre o me ba bafle ezanga tenor base na base mi bal na ngai donc azo ba s'attendre bo comprendre que oyo azan donc ya moi si muta mfuta ba via bato ozo comprendre to lo ba trotter po bison des aboye international toujours non confirmé bino azalia wa angai na lelie il fallait to solana ye to neto longwate mais mondial to beta ngo bongo reke na RDC mais to soleil na été recto sala qui popé vidéo sala est-ce que yo non j'ai le temps ba boto yo mona vidéo biso to banda vidéo kala po vidéo banda kala bino c'est na bino bomona o mona te posa na campus na terre jaune vidéo za tete va noir et blanc yo bi vidéo autant dans match ya mondial na tete va noir et blanc hein tete na bino la saba koni ba tina se ba pelisi moto oui bien ngote noir et blanc biso message sur ba plasma ya ona mona ndako la ken na 52 pouces et la ça ke bana ba kola na bonne vie et pas na bino muta bonne vie à ça hein oh eh mususu neti Karine hein so Karine Banduta moi sozo mona sonzo biso to benga ngo sonzo nduta te sonzo na mukongo delika mususu ya komaka rezo e na tombo les nduta te nduta cher yo sonzo kote na makelele yo vino ozo paso na makelele kanga bambisi sonzo atambolo na mukongo delika mususu ozo benga ngo nduta ndute koza bongo ndute eza en place robima bato batali obi nduta so mbala talio et pesa mbali posa ah moi soza nduta bien mais ya yo mbali do na ebité mibali ko ba okima fio pardon koza malalité na nduto 150 nduta na lipeka moko boso we na libumu 350 au juste nduta ngo sa ke ya commande tondi no ndem to sa commande mapa Karine oh mama na matame vi monde mo habitendi o melini C18 papa nini nango weza kisa bato maboma mama Karine Zabolo tailongi mabe yo yo za mwasi yo laksa so mbali na yo muta renise mamba ba lesbienne na Kishasa eza Karine na nani na gel bino mibale petite sœur na yo akimi na Afrique du Sud kuna po donc o bandi se ki lesbienne butu nyonso ala la to dérangerait batelo ba image na oh le laté maman yo kolobaka te yo na Karine ba les chèques ya ba journaliste nyonso ba les zéro ba double maternelle ba collègue na bino baza maternelle ba bité ba pesa ba ora des fois ba dessiner mbiso dessiner l'opele mutoko kate na yebi ongo ba nombrier bato na yebi maram nyonso yo kokosanga te pona sola na bato yo kolina bango so yo lingo ba nombrier public net bat batala yo baloba oh Karine danger yo za danger yo wa danger o revoir ba Congo sokoma o meko ke Canada na liko ba eso liko ko ma Canada te zongo zaka na ndolo libongo ok pas été ok bomba na toilette na bino o pakoli jaribu 18 cantines ya 5 litres ote nazaleka wana bakangenga na kasho wana ya nini ya France banino fe ba refoule ngai oye ba yotala ndeko no aleki na toilette ko suba banda ndo beta porte ba fungola te afungola ba mono te na ki banda kala na côté na toilette na suba oh mais banda lobi toilette ezale ya okangama
Ok, yo Karine ozali kuna kati. Tika bambouye batu mama luka poto na nzela bien. O bandoko sapwani. Muninga lo ken piana o bo swana ne bozo finga ken piana. Ken piana ok. Obi ok États-Unis na jet. Bozo lela. Oye komi siko bino nde botel sans ba famille, bo un problème na ba famille. Comprendre? Po ya za les oki ken piana fingyo. A fingi bino te. Karine, mais quand on relate taloto ndima yo odenda. Gauche ezate osaka na droite. Mama bino bote est complet. Eh? Balo banayo, batindelo 80 talons na ndako ko kolata ngote. Obimaka likola la gomme moko. Po ani posa na droite, batinda gauche na droite. Yo zasko na droite te. Wana gauche. Mawa, donc na ebité. Moi ça ndok, yo so ba choma seke. Obi film anani ya Fantomax. Yo Karine Mokonzi yo. Oko yoka. Omoni yo. Ozaka bongo likemba. Omo fasi na obimisa. Ya biso kuna. Ozaka bongo likemba. Oki mam na oloba nao. Journaliste Jarib na Clotec. Solo ato pakoli kantine mobimba ya Dodora. Iso si la to bisaka sur la Jarib. Ozo dégager. Charlie Mobutu akufa po na solo na Jarib. Zotonenga étouffement takufi. Yo mto bomela sur la Jarib. Oh, maloba nayo. Ta moi so, yo. Tala, totika bambriema. Ok. Totika bambriema. Na zo sabino na obi tozana assurance turo yo. Ah ngai no lela. Gel. Est-ce que yo no roza muninga ken piana yo gel yo. Mobali na yo ya DJ na laksaki o lobby. Suke bande na dikos. Obi ba kwa fa oredi misaka eta bobi prendre. Bajaka suki na yo, ya mbali na yo. Mwana Zulu, aiso mama so meke ozwa na bomo na lichette. Na free d'ici. Otika ekuna mwana kote esprit chambik. Affaire bino bapara. Boko ozwa eti. Oga so maboko ezala bino. Bino. Bandoki. Bosundoli mwana kaboy. Boko ozwa eti. Na mbali na DJ wana. Tala. Ozo mene fino na bafanti. Luka, Ozana, TV Boandoto, oui bien 14 pouces, n'est-ce pas? 14 pouces au bête la Nintendo. Moi, Nangaza, n'a bête la 21 pouces. Ok, il y a plasma. Binoti lelo 14 pouces, renyage pas. Boboa kana bambas, na campus kuna terre jaune. Ligua 14 pouces. Ok, ba TV botino ba container, boteke na $5. So jika boteke $10, c'est ka conseil mamba TV te. Bino siko kuna renyage fort. So somme 14 pouces, ça somme 52 pouces à plasma. Kuna campus kuna terre jaune. Yo bando baga ba vérité na bete tout kuna mabele kana minga kecho ndena auto de douanier voiture. Na bite na zeka na campus na terre jaune. Siko no mon angaye. So mutande wanda ko muta bonne vie. Hein? Bande ko na nga ya poto na ebisi bino o na zena besoin na ebisa bino yango na ebisi bino soka meki ken piana. Bokoyoka mese fimbu na fimbu yango ezobeta na esage bien atu na pe crime nde babetaka yango po yo to na considérer bino ba criminel bokozwa yango na mukongo bokoyoka oki major Bilamba Serge Nzanzala na ebisio mesa do mikolo o mwete ndo tiki ngai o tiki nga mikolo otinde loko te Fani Bongende mwasi yatalo vena ngai Jimmy Belau vena lela go mamba chombo ve o mwa baton so bo sara biso po chombo za TV yo za patron so obité bon mais c'est film soit siko 8 non so ngwa tout de suite po batu tu ba ebi yo leki mo kilimo mbambongo stana temo kilimo bimba donc na sanza o leki yango ata ye abibi se éclairage yo leki yango tamu no mukondre lo so président Jimmy Belau mutambongo Jimmy Belau mutambongo na ebisio na ebisai na comment il a les journalistes en nduta wana Gel wana na Karine so meko baka Jimmy Belau na porte plainte comme kate mais c'est film ozo film na pe crime OK comme kate patron muto sisi mamnyo sauver son azui chombo comme ça va comprendre si ko mambango ndezaleli on comprend donc bana poto Mexia na tiki bino bongo Trésor Mbuku international ye Trésor Mbuku ndonge international Nzambe ya FIFA ye muta o décider soto bito le kana mondial
donc biso toloba te video ye mutaye nango ese na monde total liboso ya sera ba Maradona moi kilota mikuse onde ba kola ya ba mère na biso bandola ba cycliste mais est-ce que na video kilota milai normal Trésor Ndonge international bokoyeba osiflango na pernati kutezate babeti kudite yo telanga ka kalmuke no esake bano kima na balo tsaka kal kaka pernati video toleka na yango tokos bana po bon bandeko nanga poto toza pe international a Trésor Ndonge élite supérieure ye muta kangi mamba ba arbitrage nyonso do ya olobaku tout comprendre fallait to solane bien avant mais biso to leka mondial mais to solane na tricage yango moi to leka te bandeko na sabino so moni moi sa solo munene ondire liko obe liko de chasse Jeli wana ta solo munene donc na ebité solo nyonso ya fulu o ba bazo sibire kota rembala moko yaza kuna tante ke respiration ndeni solo yeso mama sa solo munene ndengwana miso nde ba projecteur ya martyr wana donc azana taite elongi mabe nyonso mabe na ebité mama bino ayibako nani mama bino ayibako na maternité bazo déclarer pa bakolo na yo ozalo mwana selemba o bayiba bakeno matete ozongi na matete baye na yo epa na bino comprendre na campus kuna bayo confirmer te mwana na biso boyibi o ezaka rasa campus mama ya bino tampon elongondre roulage mo boye ya nini ya poids lourd toyebi mama ya bino ye mutakangisa bato piu oleka te bato atrakaserie kutia bamama ya bino ya Israel yo oloba mama bino mama mutambonga kozala bongo elongi bigudi le chèque ya bajournaliste nyonso bana poto naobia mama mutambongo jamais koteka kwanga soko oteka kwanga elakisa déjà souffrance ezali tina fruit du ciel omema matériel nokuna mabaya mbeli mulangi ya konika kwanga dégueulasse bandeko natiki bino merci mpona bino ok au revoir